Oye. Oya tata ya mwana pe ya mwalimu Monsanto Kimberly Soye. Oye. Esu kika na porto. Kimberly Soye. Oye. Epusa ni mukeme na kome na Kinshasa te. Kimberly Soye. Solo batatara ba mama tangwa komi musika soki totali to komi deja 16h10 nili tokolo koloba malobe zangi ngai pambate ya solo eleki mibu zomi 10 ans jour pour jour ngai na komi lisusu na mboka parite to nina Bruxelles. Na koloba mingi mingi te pamba te na zane emotion bato mingi na mona bango te bano na tika ki 10 bazaki na 10 ans lelo bakomi na 20 ans bamusu na tika ki bautaki kobotama lelo bakomi na ba 11 ans 10 ans esalinga emotion na kotalaka bana mike mike o na yebaki makanisi na nga ekei musika. Mukola lelo nini tokoki koloba tozongisi botondi mingi na maimaso ya kitoko bokosalaka mpona biso mokolo na mokolo. C'est vrai nakendeke nanga na États-Unis nakendeke bisika nyonso kasi mpona koyawa nayebi te mpona nini balinga kopesa nga biso visa te papa Armand Rosoane visa, papa Paul, papa Alphonse, maman Micheline, qu'à Singapour, on 10 ans après. Nous avons même dit que même tant que je suis en papa Alphonse a dit papa, Pessa, tout le monde ambassade pour nous en bien. Si la silicone n'a pas été maté, nous avons visa. Metango kwenye kukotza baboi puna nini likambo ya ndenge wana nga ipe tamu toko tambo laka toko za laka tre pridon na sana nga likamba bawa teo bie na hibio loko wa mtu pamba te mingi bakotala kanamba wa reference tamu mtu ayaki asala ki likamba boye na makani sinanga ezala na Swiss, ezala na Belgique, ezala na France. Bisiko toko kendeke pa imoko na sali kambo mabete. Mbalo yo, je ne m'attendais même pas que na kuzwa visa. Na mona bako meringa na telefon, na nga na mesajeri. A mese kisoro kele, ole kana ambasade, oya kuzwa. Po balo ba apete koko ya zwa visa, oya kuzwa paspor na yo. Ah, donc babu yi na bango disusu. Na komi na ambasade na tala, félicitations monsieur, na tala pour visa. Makanisi nanga ekendeki musika. Pamba te, batata na bamama ya solo tobengani bakimbangiste. Nzambe akozalaka songi songi. Tango toko ya na mutuka na leki nangai papa Marc Sorel. Toko lobaka. Toko nyongaka to mawana biso na makambo ya mike mike kolekaka. Oyo mingi balingi biso, mingi pe balingi biso te. Na oyo kokosalaka na biso mukolo na mukolo. Mawana biso na papa Armand toko partaja ngo toko lobaka nzela nzela. Tamo tokomi ara tobondeli tovandi. Papa kita bandi matei na ye. Nyonso tolobaki na voiture yango wana atei totalani na papa Armand tobimaki na papa Marto tango tobimi tobi nzambe azaka songi songi ya solo oyo nyonso tobongisaki tokanaki e a travers mutu mosusu nzambe akei kobimisa obele kaka makambo wana mingi bakondimaka te kelingomba oyo ezali ya molimo mosantu mawa na bango
Boyebi otokomona lelo lokola mupaya tango ya ba papa esalamaki. Tango papa Simon Kimbangu akangami akei atiki ba papa. Tango ba papa babandi musala ndenge papa reverend Lutuke Bialobi koyima imezalaki. Batu bakomaki koloba tata na bango kutu malamu kasi bana na emisatu baye koboma lingomba boyokaki to boyokaki te toyoka papa boyokaka ingeza papa tangu papa Simon Kimbangu azalaki malamu kasi bana na emisatu baye kobebisa makamu nyonso me batu ango balobi bongo le papa Simon Kimbangu azalaki balingaki ye pete. Bobebi si ai mitango ake ye bali kokumisa ye balobi bapapa nde baye kobebisa elelo mpe likambo ngo esalami kati na biso ntango biso tokomi bato babilai batata na bango misato bazalaki malamu kasi le 26 so baye koboma boyokaka ngo to boyokaka te toyokakango papa tokosolola nalingaka soki tokosolola boya bozongisilaka biso eza na ntina tango batata na bango bazalaki malamu me bango baye koboma nazwaki chance ndenge papa Lutuke Bialobi nazalaki na bapapa bango misato tango ezalaki makambo ya sante nakosimba papa Kulutu nakosimba ndota papa Mfuma Mbanda ndota papa Mfuma Longu. Papa Mfuma Longu atiki biso le 8 juillet na Suisse nazwaki privilège ya korepresente bandeko na ngai ngai nazalaki wana maloba na ye yasuka nalobaki yango na nkamba pamba te ezalaki testament mpo na ngai oya papa me ntango nalobaki na lere wana mingi bandimaki te bakende kokabola bana na ngai bakende kokabola lingomba na ngai mingi bandimaki te bien que na transmettaki testament wana fidèlement ndenge papa alobelaki yango na mbeto hôpital liboso atika biso me mingi bakotaki tuti peut-être papa Josai a inventé makambo moko kasi likambo nzambe abongisi ekoki koleka te oyo nzambe abongisi ekoki koleka te batata na bamama awa na Paris bozala makambo mingi ya kitoko boza mpe na makambo mingi ya mabe tokolingaka bino mingi na ye lelo ebongaki naza na Bruxelles papa Paul ake na Bruxelles aboya biyo koya te yo yaye afutikala ka na bana Pari esengo to esengo te esengo tongo okena biso biso misato na papa Marto papa Marto mpe non yaya awa malgré naza yaya kasi nasepliye nalobi avozor de baleke na ngai. Pourquoi 10 ans après? Pendant mes capuzo matei, na koloba lika moko ya kitoko, oye se prisa inga, alobi, hein? La crainte de Dieu est le commencement de la sagesse. Bubangi bwa nzambe, ezali ebandeli ya mayele. Likambo wana ekoresume makambo nyonso batata na bamama elobi pare makambo kitoko ezali makambo mpe ya mabe ezali totambolaki na papa Kulutu ntango toyao na hiver balalisi papa Kulutu na ndako ezanga chauffage boyebi makambo wana oyebi ya balesi ye biloko ya ndenge mosusu nakorapele bino c'est très important mpo tena aloba makambo na mikolo ilfaut toyebaka esika touti kutu tukili c'est très important balalisi papa Kulutu na ndako ezanga chauffage en plein hiver
tala nzoto papa kulutu na bunzoto balesi biloko ya mabe awa na pale toyena papa mfuma longo awa na 90 tango touti Swiss tokeina Bruxelles toyawa makambo belele kadi moyena lo banabino na lelo ezate soki nzamba kopesa nga dimanche prochain na komeka koloba awa kaka na mpare boyebi batata na bamama pai nyonso eloko ya kitoko ezalaka satapa kozalaka pembeni meme na mai soki bomoni place wana bambisi ebele ezali keba banyoka bangando baza musika te bino bana Paris boza na chance mingi boza beni kasi boza pe modi bamosusu bino nyonso te malédiction na bénédiction etambolaka kaka pole pour un rien ozwi malédiction et pour un rien ozwi bénédiction bato mingi bagangaka bamosusu basepelaka te soki bakokumisa biso nzambe alingaki kaka ezala ndenge wana bamosusu basepeli te biso tolukaki te tobotama na libota ya papa Simon Kimbangu nzambe abongisaki yango ta likolo biso nyonso tokobotamaka asi aponaki yo kobotama na famille nzambu yo kobotama na famille kingani boy si abongisaki ntango nzambe abongisile pa ya nzambe balobakaka à vos ordres. Bana botosi, batatana ba mama mukumba toza nango, soki tango nyonso tokolekisango na liseki, soki natali bambuta lutukebi, leto bandai koyawa na ba 88, azalaki jeune, très courageux. lelo nandi komone na balinete abandi kolembaka tokokende tozonga yo sote soki mwana botami ntango tobime na libuma mama obandi un jour deux jours an mwana azongaka te kakomi eza na inani abandi kozongaka soki te tokendekende liboso tosi tokoli tokola mpe na bunzambe tokola mpe na molimo tokola kaka na baage te tomoni mingi bobangi bwa nzambe ezali ebandeli ya mayele eske tokozalaka na bobangi bwa nzambe bien sûr lelo tomonani biloko pamba me lobilobi bino bato bomoni biso biloko pamba elobi nango papa mvula na papa lutukebi ntango nyonso bozalaki na posa ya mwa likambo epai ya bapapa papa marto lobelanga epai ya papa meme kutu tata na ngai alembi me ntango moto aye komona ngai pardon papa nayaki kana nakutana na papa kasi mwayeza parfois nakomema ye na porte moko ya nsima mpona kaka na mema yake nekokutana pa nakotisio niongo sans que tu le sache pamba te bato nyonso bavandi bayaki banda tongo mama tika mwana banda tongo bayambi ete yo ye nsima mpona ngai toyebani na yo osengi ngai nakotisi yo pa tata na ngai na nzela mosusu e lelo yo moto okosalanga mabe tata ngo esika azali akosepela amonaka mwana naye basalake mabe ntango nyonso toza na niongo toza na niongo munene eloko nasepeli mokolo lendi nakomi mokolo mibale nayebi te ndenge nini bazwaki numero na ngai ya telefone mwana biso mosusu ya 3 babengi ngai papa toyoki oye ngai ndenge nini bozwi telefone poto
papa pardon ndengo sarayibso na 2010 pardon na 2002 na Brisbane moyeza teto sala subongo tabu na yo pa yo salio da sur que yo mtoko lo bananga makamandenga wa eske mungongo okolo bakuna bakoyoke nayo lelo image ya lingomba ebongwani na kuzo mouvement moko bimi ya bakimbangi se balata vert blanc bango papa Simon Kimbang kasikuna basukula kabatu basala kaba makamingi oyo biso to kosala kate mbato ba ebite tango ba yoki papa Simon Kimbang bake otali ndenge to bani ko pomaka musala ya papa Simon Kimbang to kabwani pardon to kosenga kabino mukona mukolo bosali sabiso pamba te soto kabwana ki pe zali quelque part binonde ba boka bola ki biso biso mon kote eza ba responsabilite binongo za bien na ba famille na bino boka boli biso elelo soki tozalaki na bumoko bokanisa bino moko banda papa mfumambani natikaki biso ti lelo barealisation nini tolingai kosala e satan aza ruse lokola ayebaki ete mingi ya kitoko nzambe abongisili bino akaboli biso depuis lingomba ebandawa banda na periode ya babofrere na biso bapapa kina ntango bazalaki na bapapa lutukebi bato nyonso wana ya kala proje ezalaka basomba mabele po nde lelo toza na eglise monenao meti lelo zero mpona nini satan ayebi soki tosaleli nzambe loko moko ya kitoko nzambe akosepelisa biso etikete nakabola bango nakotisa bango ale mingi ekoutakao bosali bosepeli na bino mais papa mfuma longwa banda oloba makambu nyonso nakozela bino na ntumpa likambu nyonso ezalaka na ebandeli nango mpe na suka nango likambu nyonso ekozalaka na ebandeli na suka mingi oyo bazalaki batenor ya resolution pardon mingi baza lisusu te bamosu babeti nga na kaboli papa ya kozwanga ah bon lelo obetaki tolo nga na kaboli bango papa ya kozwanga ntango oyo olobi na miso ya bato omoni likambu pamba lelo bato mingi nzambe alimbisa ye meme pauvre papa de la ville papa sakwa meso na mikolo ya suka bien avant tokutani na ye na papa alphonse alobi ah papa ayambi biso avec respect abi papa pardon boya kokamata lingomba na bino bozonga boya kozwa lingomba na bino lingomba ekofinga e e bino bato bandako telemisa papa simo yo mopakolami nyonso epesamili yo abi a papa ler wana toyebaki te me papa ya solo lingomba ekofi sakomemame si letela nakoloka okosela mongoye likambu te mpona nini bamoni ete oyo basalaki ntango tokomi na suka baye ko se rendre compte que bango bazwaki yango likambo moko ya moke me botala ete lingomba mokili mobimba oke na États-Unis oke na Canada okei partout elelo susi na biso tomeka korekole tosude mwa eloko ya moke e satan alingi soso aya mpona ya koya kokabola mwaya ya kitoko oyo tobongisi bokopesa nzela bokolinga tokabwana lisusu ya solo bobangi bwa nzambe ezali ebandeli ya mayele soki totali sacrifice oyo bokosalaka mingi bauti a bazali awa basalaka te bouti mosika na baprovince mpona koya kosambela pasi ce n'est pas comme nous a kinshasa me bino bouti mosika bamosu bakodefa meme mbongo mpo ete dimanche mpo na ye soki ayendako nzambe te eza lokola kufi boye bosesa chaque dimanche totungisaka bino
tout ça n'a cotisation pour tout ça pour aller les autres dans un projet photo tout somme messica na 2014 tout ça l'effort toujours déjà ici caponon tant union bicate na yoki a communiquer ma balle paye ba ma camion se paye il y a solo batatra ba mama bon di bato tout ça binon pamater pas surtout comme on a sacrifié sur ton sala sans que vous vous rendez compte bisonde bato toko big sa bato nous le lo bato mingi ya 3 bande ko lo sa so soute et bana o sala so passe beaucoup ta la même bison na Kinshasa surtout bison trop ta pour la kamingi beaucoup ta na monta ko ya bo o ye baki ka komi boy grâce ya batata na ngai mamonio aliki passe Amonio, c'est comme Koutou. Amona n'a pas de niama. Et l'équivalent que je n'ai pas de bébé, c'est long. Voilà pour la chasse. Je suis un peu à l'équipe. Donc, on va faire un peu de ça. Kasi, on est là. Train c'est que n'est déjà train ça déjà en marche. Nous avons essayé à bon ça qui n'est déjà. Token a plus de longs pour tous ces pelés longs. Toti qu'elle en a retardé. Boka bola du sauter, je vous en prie. Boti qu'a du sauter. Tous à la moutou moko. Ma bonne de Nabino, tata nous avons un colosse passe mon qui m'a un salé de ma papa. Baza la makasi. Bazali, boke n'est bazali. Bon, de la rappel pour la bande de connaissance, on va dans un camp. Jamais, ce que vous continuez à venir, le camp, ma bête. Comme t'es pas basali, basan otage. Donc, comme sous, va coûter un bateau, nous sous, recueillir. Ah, papa, c'est mon bon, il y a une bande de vol. Ah, papa, vraiment, on a regretté la famille, il va ne connaître. Maintenant, au moins, un bateau, nous sommes, tu vas nous monter, ma camionne. Non, quand ça papa José, non, quand ça va papa Armand, non, quand ça va Nico. Donc, ce qui a mon libre, tout le monde est là côté. Mon libre, à quoi agir, n'est-ce pas? Donc, quelque part, je suis en otage. Et tout le monde est ma bonne délité pour être tout le monde est là pour être là. Et tout le monde est là pour être là. Et tout le monde est là pour être là. Vous allez s'absorber, s'il vous plaît. Vocabulaire du sauté. Pour finir, pourquoi vous finir avec non, c'est votre droit. Batata n'a plus sauté, vous finir avec bon. Papa, après cet exemple, Batata n'a ni à gagner, Batata juste pour toi. N'a dit, parce que nous avons démontré, l'issue n'a pas été trop beau. Batata n'a pas été bête, Batata n'a pas maman. Maman a fait ça, n'a pas de bango. Chasseur, je crois que c'est Zamba. Tant que je suis Zamba, je suis en train de me faire. Tant que je suis en train de me faire, je suis en train de me faire. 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 Azui mundu ke tali sili kolo abia beta nzambe masasi. Boum! Dans le vide à beti. Pour nzambe noximbula, ye, mwaya zwa souba jibye na ye zalite. Tango ka beti masasi, ba! Pa matanga mbula ane kwe, e kwe liye na zolo, e tobo liye zolo. E tiye ba, donc e salye ba troutrou ne lombi lokola, ba no ba kobe la ka varyon. E salye ma sur le champ. Beti masasi, na mwona ki aktu wana salye loko muke nzamba na kisi yeke nazana mguya kusalo na lini. Don batatana ba mama, tango yoko sali kamubomba ni nzambe bakubomba na kahite. Pa inyose biblik, na se, na likolo na mapata rusika nyoso nzamba zali. Toko tanga kawona mukana tata nzambe. Don tango yoko sali mabe,
soit soko lingi na obisote yo moko zala ko linga na obisote o bio lingi ngate o bien papa armate o bien papa martote mais pourquoi lingi pe batu musuba ina bisopo yo lingi bisote so yo lingi bisote zana yo yo moko pona ni o lingo zwa batu bele pe balinga bisote so que yo ndi mena kana obisote tiko bandi mena kabiso na ko ndi mana bango pona ni olingi batu nyoso bandi mena sote pro yo ndi bandi bisote yo kaka mtu ande ko leke pa ina biso to senge pa ba tata na biso yo kaka lelo mtu bandi ko lingi ko ina biso oyo zwa ke pa ya ba tata bo sa na ngate za nyongo mukolo papa ko ya yebo bo fera biloko na ento mona to mona na Kinshasa no olwa de l'hôpital pana ndeko ko sana lemba tata mo kwa dala ki wana daki na mbongwe bele abane ko sambela na église moko pasteur moko dala ki wana pasteur wana dala ki ne ko na mso mo tetela ko finga ka papa mfu mambanza wana ba papa mi bale si batika biso tout le temps na télévision na radio ko finga papa mfu mambanza. Alors papa wana mtu mbongo wana zana ba bus ba camion mbongo ebele donc c'est lui qui soutenait ça pour yaka kupesa mbongo mukolo mususu papa mvila aye ake kumona papa wana na batu na biso ya RTK asa na interview atu na likamunia mambe pa mafu mambanda surtout pa na likambo ya Noel suki yo boy na yo tika baki mbangisa suki biso tobenga mbazo batika biso na buzoba na biso. Parce que nous avons avant de passer à l'interview, il faut louer les chambres dans l'hôtel, dans le grand hôtel, pour et puis après ça rendez-vous, et mon colo à Zali. Papa me dit merci. Mais qui vous filmez à Kimi, parce que vous pouvez faire ce rapport. Et ça n'a pas tellement passé à Sakanagana, Tata Rambiso. Il est qui me colote. Tata wana babise baliko baluka pamba pamba moko moko akoma botambola na makolo pasteur wana zwambo kwa bandimi nyonso na kufaire voyager bino na poto plus de 30 bandimi bafuta futa $2,000 akima eglise pe kufa te tata wana pauvre ti lelo donc batata na bamama soki tokopesaka bino mwa bandakisa wana po totala degre nzambe soki alingi tango musoko sano mabe. Omoni nzamba kwazir te okomona okola nzamba zalite nzoka tango muswa kupeso tango kweto change tobanga liwa tobanga mabe tomoni mingi pembeni ya batata na biso oyo tokolobaka na bino yango tozwaki epai ya batata oyo batata balobaki na biso yango bazwaki pa ya papa Simon Kimbangu na mama Mona tokokoya mpo na biso moko te papa Martorel aza mwana moke na biso nyonso mibali awa toza na mama Marie toza na mama mi mama Christine toza na mama Nelly pe mpo na nini papa Marto aza liboso papa te nzambe mutu alingaki bongo eza biso moko bato tiaki te na nkamba officiellement papa mfumalongo na misu ya bayana biso nyonso abasi alobi pai nyonso banda kozala bino bana mibali bato bo banda kotelema liboso mpona kosimba mosala cete comme ça biso moko te papa ma ela il pourra pas me contredire puisque papa alobaki yango na nkamba ntango papa nkoluta tikaki biso donc alobi na biso siko bino bolingi nini to ndimo ya bino toboya ya bapapa toto ndima ya bapapa toboya ya bino papa marto ko ndima na ye nanu abenganga ya jose te abenganga ka nzambe ça fait mal aux gens eza ko ndima na ye leki na nga ma obengaa nzambe kutu na silikaka nzambe abenga biso nyonso nzambe ko ndima na ye na respect na ye mpo na bayaya na ye biso nyonso papa ma papa Charles ngai papa Paul papa Alphonse biso nyonso abengelaka biso banzambe sokoesali opasi kanga no martoli oyoka noki nzambe oyo apengeli biso te bolingisangai kaka mwa nzambe wana alobi nde esali opasi
Vous vous contredisez. Au moni tata, au moni moine. C'est quoi le binzambe et ça lui passe. C'est difficile. Les orgueillités, bon, ils me sont papa m'a toi dans la papa m'a papa m'a toi dans la descendance à papa Simon Kimba. Ma kamoumingi, bozoana qui toko grâce naïe. Aben a rabso tout le temps pour la retourner sa biso. Maintenant, je suis un peu plus jeune, je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu papa, avant de réciter, papa m'a tué de mon côté. Papa m'a mis ça. Donc, je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Parce que papa m'a tué de mon côté. Je suis un peu nous sommes obligés, papa a dit que nous sommes obligés. Tango basu likamwa téléphone papa nazan hôpital nazan na mama yemo yo nani ngai kingani a préciser nasambela kana 3 nini papa mosi na ngoko ko botade papa ça papa pardon donc ba médecin ba lobi za grave to yebite sokia ko bigra papa na yebite yo za makila simo kimbao limbi sana na finger kwa bando tumela libela na ba 3 heures du matin na finger kio papa tika makambwa kombo ya mama nani apesi kombo mama usali mwa libonde lo bili kamte nzamba ko bom 20 minutes 10 minutes après mtamba na obengo ni ta bole la bengo ya koseka papa merci mama boti otan et ça c'est tous les jours tamwa finger na tata tata tamwa komi na passe papa, vous avez un tata dans le bus. Tout ça, la bonne, tout ça, la caca. Mon salat, tu es là qui est en Otan? Bolingo. Bino, vous avez un bolingo, ma casse. Boke, c'est bien ça là. N'a plus son abango. Bison, on te lati vert blanc. Ma pasteur, n'a pas un balat à l'autre caraboué. Bobimi, mais il y a solo batata dans ma maman. Bobangi, bon zambé, zalé, bandeli, yamaye. Tout à l'heure, c'est le lot de 3 mingi. Bata prayer pour le bano, Kobi n'est pas de soumouté. Papa Bina n'a pas fait. Dans ce bâme, la rabat au massan. C'est abominable, pas maté. N'a pas surveillant pour tout. Bah, ça n'a pas l'air résolution. Bandagi, ce qui a conduit mi résolution. On a déjà 50% de chance à recoter le colon. Ce qu'on dit, mais résolution. Donc, nous avons dit, ça n'a pas de souci, parce qu'il n'y a pas de résolution. Résolution, il y a un peu de bateau. Donc, il n'y a pas de cambouana. On a 50%, maintenant, on a déjà 50% de chance. Et si les gens sont bien. Je suis un peu plus jeune.
mingi baza soutien ba musupo bazali oyo bazalaki ba numéro 1 le loso rotali bango sapatu Cécile tolokaki bango kande salagi pafata osengi pardon mais nikamboso ebimi nzambe ya so na koyo kotanga bakongo te par respect soki totanga eza na lingomba eza na mokili tolobaki na bango bato nyonso bakotaki bozawa pisiko o bafingaki biso lelo a ya solo pai nyonso tokokende babi ya solo eglise kimbangisi ya solo eza na mokoto eglise kimbangisi ya papa jangendo toyebaki eza na mokoto. Pourquoi les gens le disent maintenant? C'est parce que bah mon bamoni biso to bundakate. Nkuna. Tango makamno se beni. Ba mekaboye et simite bazongi sibo. Ba nomination sur nomination. Ponanini. Banda tango yo ofingi nzambe. Nzambe pa kotio moi désordre mon robot. O sana boye boyete. Nzambe pa kosakana kana yete. Nzambe akokobongo leloko ya malamu abongoli yango pe tukoma ya mabe abongoli yango ekomi ya malamu bapapa bamoni pasi mpona biso et voilà aujourd'hui que bapapa baza sauté tolakisi makambo na biso nyonso ya mabe ingratitude vis-à-vis na bapapa mpeno bolobi bapapa bakeme bapapa bakete Gana pour l'exemple, n'a pas mon compte personnel. Papa Tangwa Tiki Bissot le 8 juillet, na 92, na 93, na Kevo Sambela, na Brazzaville, na le 22 mars, na Faraki na Lalina Plateau de 15 ans. Na Kenevo la la paille à Papa Bouk, pauvre Papa Bouk, même le Bouk. Koyo letoyi na ndako nzambe tellement emotio esali nga na butu wana nabandi kolela nabi pour la première fois tokofeta anniversaire ya papa sans que papa aza naleli mingi na butu epuis nalali akangi porte na mpungula napelisi mwinda nalala mulili te napelisi mwinda muke tango nalali na katikati ya butu namoni ondire presence moko na kati ya chambre nazalaki nalalaki boye naotala kote ya porte nafunguli misu namona papa mfumalongo atie ruban boye nakangi na misu peut-être ndo nafunguli misu namoni papa atelemi aoseka natie ma position na yaba nao telemi na mingi atebwe sikuluka na tali tokotalana moyena zwa kuraza koloba ezate moyena tana telema na mono kola balali singaka to papa koseka na ngasiko mawarange bakisa misu nao tokotalana mo pendant une dizaine de minutes nao kokoloba te papa mfumalongo akoseka te sikuluka na porte na ngeza kia kukama nini papa kumi na kati tovandi so nakangi misu nafunguli aza kaka wana lere moko boye namoni papa abimi na lamuki na mbangu nyonso nalandi na sala napelisi minda atana boye aza sute me porte nakangai nafungula porte eza ya kufungwama nalandi papa na salo naluka papa mfumalongo aza sute nazongi nasambeli na tongo nayebisi papa Bouk na mwasi na ye nabi papa azalaki ya na butu bon papa mfumalongo oui papa azalaki na ndako na ngabi oui nalandaki ekutwawa ngabi mponani ngabi peut-être namonaki tellement nakomai kolela mingi naokanisa ntango nyonso tobandaki kozala na ye ayaki mais c'était un message mpo na koloba na biso kaza na ye akei te maza na ye kaka pembeni na biso c'est comme ça na buzoba na nga na interprétaki message wana e banda ntango wana zwi makasi mosusu na bandaki kolela lisusu te papa asalisi bino mingi awa tozala reconnaissant na pasi oyo bango bamoni a n'importe quel moment natikalaki koyoka te papa akozwa telefone akou
arrobaillé, non. Quel que soit n'importe quel moment. Ce qui fait que tant que l'on voit qu'en 90, l'être zongi na Kinshasa, tout le monde chez nous, là, pour mettre ma boukinda pour y'a mon coton. Papa est dans la chambre, voilà, tout le monde dans la chambre, moko, n'a pas dans la chambre, tout le monde dans la chambre, papa, dans la chambre, n'a pas dans la chambre, n'a pas. Quand mon papa Kouloutou a tiki biso le 17 mars à 92, téléphone et à papa na chambre dans la qui débranché. Papa Alphonse a bien qu'il n'y a. Papa José, il y a bien nini. Papa Kouloutou, papa a sauté la prison. Aïe aïe aïe. Il y a bien nini. Les gars, le bibon, il dit oui, il y a papa, tout au cours de la. Je vois qui téléphone, il boumoué le kingaï. Et ça, il y a une émotion, il y a une explication. Il y a un soukoulimaï, il y a un amisou. Il y a un côté, il y a un côté, il y a un gratte porte à papa. Il y a un côté. Il y a un côté, papa me fume à l'ombre avant qu'il y ait un kit. Il y a un fouca. Ah, mais qu'est-ce qu'il y a, José? C'est pour papa Kouloutou. Mais papa Kouloutou était ici, il vient de partir. Nana lobi ate loko moko te. Nakolela na zangi na mo. Nakoti. Nake kuta ya vandi na. Nake, ne mosonoso. Abi, qu'est-ce qu'il y a, José? C'est pour papa Kouloutou. Abi, oh, papa Kouloutou était ici, il vient de partir. Allez, mina gamba na mo. Mouta mo lgo ya l'opéra. Téléphone, exacte. Mais c'est monsieur, hein. Nego na ya otosa la wana ke ina ye. Toko benga batandenga wana banani. Nzambe. Soko benga ba oba nani? Nzambe. Ba kosa kibiso? Te papa. Vous assure que ba promesse nyonso ba pesa kibiso ko sala mate. Ko sala ma. E ko sala mate ko sala mate. E ko sala ma papa. Bilaka na bango yo ko kana to ko kana te. Ko kana papa. To linga ki to pesa beno makasi. Ya solo biso to komona ka nzamba zate men nzamba zali. To sala experience. Tout ça n'a pas de bela, ou soit un abîme, comme quoi les cacaïa pour ça la témoignage n'a yé démonstration. Tokolongwa n'a quitté Tokola la tassori mikoloboli, ce qui gagne à bandia les papayaka. Tant qu'on vous voyait, à 2h, 3h, on peut s'en abattre témoignage n'a yé ce papa Kouloutou, papa Fumamba, la to papa Fumano. Donc, batatana ba maman, vous allez s'abuso. Toi accomplir mission en chantier, mon nez n'est papa Batiki, tant qu'on y a ce banda pour traverser étape. Hein. Et la bénédiction par la puissance. Dans Kinshasa, nous ne sommes même pas capables de retourner à la toilette dans Kinshasa. Pour la Obasala Kibiso. Et à un niveau politique, et à un niveau de vie passe. Pour que vous voyez, on a tous les temps de retourner à la rabbine. $50 pour que vous voyez, donc, comment on s'en a plus pour ma famille à Kinshasa? Pour ma belle au Salaki. Donc, on a un bon temps, on a un peu de maudit. Banane, on a la malédiction, on a un bisou, on a collé la caca. Bon, ça a un bisou passe, il m'a collé la bisou, et voilà conséquent. Même dans le monde, les camions sont pas pour le bon, ça va tiens pour les bon, ça va tiens pour les gens qui ont fait la lingue. Botani au Kenangola va inaugurer ce qui 8 temples au Kenya Brazzaville centre d'accueil mounene basali na Brazza na banou ko ne superviser mais ça l'attend papa Dieu donna que n'est pas un au Kenya pointe noire n'en parlons pas tout à la qui n'a réunion pour nous pour ça les biso biso peto ti edifice mon ko lokomo ko kitoko biso peto so ma pambuli nzambali misa biso to profaner ba papa to sali ba mon passe mingi. Et puis ce temps, on a eu le temps de la répercussion. 10 ans après, je me suis dit à toi, ah papa, ça l'a dit, ça l'a dit à Bruxelles. Mais je me suis dit, pour le bien, ça l'a dit, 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 ça l'a dit à Bruxelles. Hôtel? Je me suis dit, bavard, j'ai trop parlé, mais c'était nécessaire pour être malade, surtout que je me suis dit, je me suis dit,
soki bino to bon biso to bombeli bino eza na biso pe niongo pona nimbo yebisaki biso te me tolobaka na bino nyonso même na intimité na biso na bapapa tolobaka na bino po biso toboyi tozala na niongo ah soki boyokaki te c'est bon mais est-ce que tokolobaka na bino bokosalelanga oyo tokolobaka na bino c'est ça aussi tokolobaka na bino nyonso est-ce que bokosalaka oyo tokolobaka na bino mpona lelo nakoloba mingi te nayaki ya solo tosepelaki lokola mokonzi ya sika mpo mokonzi akala koma kotungisa biso mingi toyoka na ye kuna tolobi papa papa charle mutu wana akende kaka mosusu aye tovali toyokani bon aokende dimanche nakomi na aéroport nakozela avion bato wana lokolaani yokokwa simoki mbangu koko nani akogange ngabi holande babi o na 17h nakomi na ti ntango epe ekoke ine 30 minutes 15 minutes 5 minutes abi ah merci papa oyokeliki kolela na biso tokomi awa lundi mardi totali ya neli jedi ya neli abimi na ah papa merci lisusu oyo okopesaka biso moke moke kanisila mpe bana na oyo ya paris mingi baza na misala te pasi ezali tokosengelaka bino mingi me ntango tosali kambo balobi oyo loboko ya mwasi asali loboko ya mobali ayebana ya solo tokolelelaka bino tout le temps e molobeli na bino ya liboso yeyo bo respectaka mwana na biso aza mwana na biso aza leki na biso aza tata na biso toyokani ye ingeta papa mwana ntuka ntango akosengaka tata bakoyoka kaka toyokani ye ingeta papa toza na mingi ya koloba te mpona lelo mwa moke oyo nzambe abongisaki soki akopesa biso ntango dimanche tokozala susu apamba te le 22 il faut nazonga na kinshasa le 24 tookende kisangani na papa charles mosala kitoko papa solo abandaki mpuna ya ndako ya nzambe na centre dake todesidaki tokende kofete noel na papa charles na bana na biso ya kisangani pamba te tolobi ntango akoki tokovanda su te il faut totambola mpo topanza komba papa simon kimbamo oyo balingi na bango te trinsi ekei biso tokokende etali bango biso tokokende na biso soki yo olingi na yo ngai te me nayebi ke mingi abalingaka biso balingaka biso te bamoke oyo bakoluka bakabola biso yango mte opesa soye imbangiso ye biso esengo na biso na bino bato bolingaka biso mpo biso mpe tolingaka bino mingi oyo balingaka biso te mabatani likaba ye toko osusi na biso na kombo tata mwana mpe molimosantu amen bana viroflet tosepela ya kombo ya liboso papa mfumalongo apesaki kaluyo yiko kombo ya liboso papa mfumalongo apesaki mwana liboso apesa kombo kaluyo yiko elakisi boyimayimaka te save c'est très très profond bokende komedite na likambo wana kombo wana kaluyo yiko kombo ya liboso papa mfumalongo apesaki mwana liboso apesaki kombo kaluyo yiko donc boyimayimaka na bino te tolinga na bino mingi bana mapamboli oye boboyi makambo mabe bolingi makambo malamu biso tolobi na mpasi to na bisengo tokolanda nani na mpasi to na bisengo tokolanda nani na mpasi moki mbangwa be tokwayani kaka tobondela onkombo ya tata ya mwana mpe ya molimo mosantu tata nzambe nkolo yiso papa simoki mbangwa molimo mosantu toloba nini tike tokumisama nani ayebaki na mokolo monene ya lelo ete biso tokoki kozana esikoyo mpona kosanzola mpe kokumisa kombo na yo toyaki awa basani ya pamba osili koleisa biso bilei ya bomoi oyo batangeli biso na mokanda na yo papa tokoki kolakisa yo mokili te tokoki kolakisa yo mpe mpasi na biso te pamba te mokili esalameli epai na yo biso mpe tozali bikenamo na yo toyaki awa tozwi o tozwi tokomi na ntango ya kokabwana
Bisou na mso to kabwana yoko kabwana na mso te. Bako ke na mituka, bako ke na makolo, bako ke na batran, na ba masua, na bilo kwa ndenge na ndenge. So, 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 so,